www.potonapoto.com, www.potonapoto.com. 3w poto na poto, c'est-à-dire que toa na poto, tokotikala kaka na poto avec Lamine Donvu, eh? Babi moto epela, eh? Moto epela na poto na poto. Kembo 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 alege mboyo lele, kembo yo mama alege mboyo lele, tobinelaka nkolo na ozana, kembo alege mboyo lele, poto na poto na ozana, kembo alege mboyo lele. Bonjour mes chers téléspectateurs. Balandi balandi ya poto na poto, chaîne ya biso c'est moko oyo chaîne oyo epesaka bino divertissement ya bien mpe ba programme ya solo ya bien. En tout cas, nga na esengo mingi koyeba kopesa biso attention na bino, misu, matoi, zolo, donc attention na bino moma mpona kolanda biso, esala biso, c'est bon. En tout cas, lelo toya encore une fois koluka soldat moko ya Fally Ipupa Dicap Ray Mago na kombo ya Boussole, tosolola na ye ma masolo oyo ezosalama trop na album, na album oyo baretombe nango eza ebele. Omoni trop libanda, trop libanda, baozonga mpendama trop kini te. Alors lelo esengaki tokutana na moko ya soldat ya Fally Ipupa nde tosolola na ye. En tout cas, soyez branchés, vous ne serez pas déçus. Je m'avais directement saluer mon invité avec Yene Toshoma Solo au Italie, album Tokos, ya Fally Ipupa Dicap. Bonjour Boussole. Ah, bonjour Dieu. Tokos, merci na film, le bon au monde, rien à dire, rien à commenter. Boussole, lui. Ouais. Hein, Dialogue Boussole. Tout bon, vraiment, en tout cas, évolution nini? Évolution quand d'autres tout tout à l'heure, donc biso mingi libanda. Donc tant bon va ozwa temps chaque dimanche na ba TV ya kin pona lo ngomba lokuta. Information locaux. Ya lokuta. Donc logo te faut bato baza éclairci. Mais ba ke ba kosaka. Et biso tozwa so temps ya kokota na ba avion, taka na kuna master ba pilote. Donc ba pilote ba bi face au roi. Eleke jo, mais ye oko, oh, titre nini ça comprend ça. Ah, bah, tu as na voyage avec na. Eh, tu as na 2 semaines passées à sous ba bonjour tout le monde ça na on m'a ça pilote grâce à Fally Ipupa. Là Boussole, ça serait nous aussi moi dimi nsima. Ebele toyebi lelo Boussole, toyebi ba participation ya album, ba différents albums ya Fally Ipupa. Moi, spécialement mon parcours na yo, moi dimi nga nayebi na mosusu mpe balanda mpe bayebi, mais mosusu peut-être bazwi temps ya kolanda biso kaka lelo, bacomprendre qui est Boussole. Te, ngai esi bacomprena ngai, bayebi Boussole azali animateur ya Fally Ipupa oyo abanda kobwaka depuis baaccident de belle mélodie ti lelo toza na batokos. Biso tokala mwana libre parcours bientôt, donc bato baoyoka biso so na barumba po disque ya rumba wa mabanga, bato balinga mabanga. Année oyo esila te, tokozwa yango. Ntango oyaki, nayebi okuta ye mwa baéqualiser. Te te, nakota ye te. Nakota ye te. Okuta ye te? Nakota ye te. Mais eloko wana nayebi national ezalaki déjà na kati. Yo olobi ke kokuta na kobwaka na deux choses différentes. Nakuta ye te. Yo ozalaki déjà. Donc nga na ya après semaine moko ou 2 semaines ya yo, donc nga aza premier animateur. Ezali so makambo ya temps, moni lelo te ekoki kaka bi fo na dondo, donc naodondo mpe quoi, mais tozalaki toyebani nani akreaka, nani asalaka, nani oyo azwaka bakra bato po abwaka. Lelo tosuki ya vérité. Vous arrive aussi des fois bacri na mpe bapesi bango na bango. Te, nga bakri na nga ya pasi, bwaka cri na betya na misulu neti ke loba mwamira tambulondwa natikalia sema sokoto contre mekinde koribato seti mafuta iti oka niveau na okende de pasi ki basala baanimateur batese ya presque bacri na sene mwana mama katuka kwekwe sika nataka nasika bulukutu ya mama evie ale ambadima manga yoyo président dani nanga ambadima manga yoyo golbile valwa. Donc ntango naosolo réponse ntango yango wana ozongisi, ntango nabetaka boye Bob Yanga mayebi Bob Yanga na donc père de jumeau na kati ya bamikili ngo nayebi bamasala na bagolbi levalwa Cyprien Nzolokani bango. Donc voilà, mosala oyo osalema esengaki kaka temps, donc temps ekoki nango, eloko force so eza te, voilà quoi. Ça veut dire chaque mois patience wana, ntango mosusu baninga baovoyage, baobeta bane na bango, baokende otikala mwa limite. Te, na bandeki kovoyage nanga, mais rare neti ya lelo te. Nando voyage na nga mwa voyage mwa neti ya nsima ndako, tokenda banzela makolo, bato babelela yango to na bateva bangola, bakenda babraza. Donc voyage na nga, tosala mpe Cameroun moko boye, ezalaka na mikili biso toyalaki. Donc mais bavoyage ebele mpe eza mwa trop trop trop, tobanda okepe na bango. Donc voilà quoi. Ça aussi, si vous arrive aussi des fois, un moment pour peine nayebi ke oza artiste, oza mpe motu, mais des fois totalaka mpe bandeko mo biso ya libanda selon baévolution ya bagénérique oyo ozomona ndenge ozoluka. Si ozwi temps ya koyoka nani to générique nini oyo oyoki mpona te jeune à travail? Générique ya Robino Mundibu ozobeta, oyebi foto masaba mo te, so na omasie mo. Donc fani moto basepelaka te, alingaka nazala clair et honnête. Donc biso toa na mboka, tomona Robino Mundibu. Donc Robino mosusu te. Totanga bagénérique mpena mpe kabusa bakala te. Biso ayebi kaka nde générique. Mais faut na citer combien? Na citer te, nalobi teke nyonso. Nyonso te, ebele ebele, bandi na mibale. Biso toka trop libanda, tu vois. Donc yo mona normal, nasali 2 mois libanda, 2 mois, 2 mois na kini te. Na ye toyaki kala trop te awa, tosali semaine moko, toke Angola. Après Angola tozongi, touti Gabon. Donc toyaki mardi o tozwa temps vraiment te ya koconsulte bamakambo boye neti kaka bien. Oyo kaka nakutana nango, en plus nakutana nango plusieurs fois, seke yango nde makambo nde tokutana Robino, voilà. Ça n'engage que lui. Ça n'engage que nga te, ça n'engage bacongolais. Musique ya Robino eza ya Congo. Donc te, naloba na sens tosala débat te, eza vérité. Biso oloba vérité, moni biso ozwaka temps kosa te, tozwa mpe temps finga te. Nayebi nde naoloba boye kodérange bato mosusu, mais bato oyo odérange wana, nayebi ke eza mpe vérité, bango mo mpe bayebi ke eza vérité. Mwana mai ya kosala boulot kitoko, biso mpe tona. C'est comme si bokomona ma côté ma bolwa elrey ma trop to Robino yango, bino mpe bomi kaka non, kaka Robino, kaka Robino. Peut-être mpe ba générique mosusu, je vous informe aussi, eza générique moko depuis kabesi mikolo kabongo, eza mpe mwa genre moi c'est bon. Peut-être mpe côté moko bope oza na mpe ezali, mais bon, lokwa yo olobi. Oyo Boso abetaki na ye, abetaki wana na sans vous mentir, bato baotala bayebi Veka Boso abetaki. Tanga mpe, tanga mpe Zenga Loketo. Bon, Zenga Loketo afere ezosala loketo. Mama tuka makambo busa plus toza na yo, oza animateur makasi. Nga nalinga beaucoup plus obimisa biso, donc oyokisa biso na balengi wana mpena bayebaka na Boussole ye wana. Te, tosololaka nde bato bakomprenaka. Tosolola. Bato bana mposa baquestion nozotuna, na répondre yango. Kobwaka na kobwaka na ngai, kobwaka wana basavoir faire te, basavoir faire nani bayebaka na Boussole yango nini. Fe Boussole bayebi ye ti tosala no boye, bayebi fasi, bayebi mpe mongongo. Ouais, so osololi, so osololi na bato te. Bon, so tokoma okota nene bakote, tokota kuna neti biso so oyebi ke musique na Tunisie ezalaka lisusu te. Mais musique na Tunisie ezala nanu te, mais biso sikoyo tokoki ebeta na Tunisie, biso beta na baburundi. Donc kuna makambo ya musique vraiment touti na Mali awa, osanti musique na biso eza mbe baotangaka bavelu, osanti bavelu, bapapa Wemba, baquadra kora, ozosanti bato moko boye bakilo. Soki Fally baya tondisi, tobeti na bastade VIP moko. Concert ya code ya Gabon, touti billet na table oyo eza liboso 1000 $, tozwa 12. Siko moto abongo nga nazala na ye, franchement tozalaka basi, nayebi ke nayebani te, mais te koyebana te, c'est trop dire. Nayebani te na bato, nayebani te wana, voilà quoi. Koyebana te na bato, toyebani te. Nga Boussole, animateur na bino ya F28, voilà quoi. Boussole, il y a des autres artistes bayebana na bango mpe, basali bakombo, bayebana bango mpe. Mosu mpe ntango mosu mpe bafin fa bakote moko boye, ntango mosu mpe ayokaka ne kaka koso. Mpo biso poto na poto tolandama ntina bakolwezi, balushi, bakati na bagoma. Kuna nde na lushi, kuna baotalaka sikoyo. Soki akote kuna bayo, ntango mosusu bayokaka kaka, bayoka cri, mais animateur, animateur. Mais là baomona lelo Boussole, basanti su cri obwaki, asala un plus. Biso tutu tolekaka boye, nga mpe ya mpe bayeba yango mpe, nga mpe te. Ntango baomona dio yango ete oyoka nde omoi eyebasa un plus na carrière na yo. Nga na Boussole, nga na da Boussole, naza musicien. Bafani na ngai musicien, bafani oyo balinga victime musicien, bato balinga bonne musique. Nga na nanga Boussole, yo kotwana kosankete te, bayebi deto yango ye, voilà quoi. C'est bien bino boyoki boussole ye gela boussole kani na ebisa bino toza boussole po tosolola makambo important oyo bato balinga bayoka nini eza Fally Ipupa leader moko boye akolata ketch eleki disque ya bato na succès. Leader moko akolata blouson borola ti alata babor moko boye ya boye ti seka ya chaise électrique. Omonaki, omonaki yo moko ke elatami koleka banzembo ya bato ebele, badisque ya bato ebele. Alati ketch na eloko, omoni zando eteki. Sikoyo moto yango soki ayembi ozala ndenge nini? Bazela disque ya rumba ya mabanga bayoka. Wana mais c'est comme si bomobima botika biso na rumba. Te. Botikeli rumba mwa charge moko boyoka bato mwa kote mwa beta mwa rumba. Mais na miniti oyo disque nde eleki tokos eza te. Te, eza te, eza te. Okozala no simple journaliste, mais kati na oyo kosa te. Disque ekoka na tokos na miniti eza te. Yoyebi bato kombe balobaki tokos wana, biso bato tolobaki yayimba na français, biso bato tosalaki boye. Lelo sikoyo maloba nini baoloba? Batokos nde touti batourne, bato bazoyemba yango neti na filme na Kinia partout. Lelo eza na babar oyo ya cité, eza na baboite, eza na banini partout, na bafete bato bango batokos. Eyaki souci ya kotala Banigéria niveau bakende vitesse kanga masolo na miniti oyo. Sikoyo mo tokokota bafete, tokokota baboite, totala partout. Biso loba makambo ya solo yango moni tolekaka bango. Tolingaka te kofinga mpo bango balekaka na kofinga na kokosa. Biso sikoyo toloba vérité. Bato basalaki basala neti tokosi mwa genre na ebandeli. Lelo bango tu baheure na miniti bakomosala exercice, bakomosala exercice ya koyokola kosenga pardon mpo ezwa mbala moko. Bavérité emonani. Et voilà. Voilà, nous continuons notre émission. J'en profite de cette occasion pour saluer Johnny Lem, Aquarium Monde. Hein, Johnny Lem est balé. Ça vient mon vieux. La beauté fatale. Guillaume Meloma, je vous salue. Ange Palangani, Barry Manzanza. Donc, continue la boussole. De la boussole, il est soldat Makassi, a fallu pour prendre les équipes. Boussole, quelque part, il y a invité bien artiste. Il a fallu, pardon. Est-ce que dérangeant moi bino moi dimite ki nduliste kita moi dimite pour la français pour de la musique qui doit trop chéri na ngai nini boye mon vocal mon parce que na album wana je vous signale que président Fally pa bwaka mutu moko te ya musique pe ba chape ba vocal te et dérangeant bino moi dimite. Abwaka, abwaka moto? Te, bino tobwaka na banda ici ka deux personnes. Kasi te, elakisaki aza ami ya bastar. Eza te abwaka motu moko boye, fo moto atutanisa ye na miniti te. Abwaka bacamarade. Omoni na vie lelo ifo kobwaka moto osolola na ye. Yalokanga nasolola na Bob Diangana, nasolola na Bibi Lamour, nasolola na Fergani la Merveille. Bango kutu baza biso bafergani la Merveille, baejiki Tenge, bacyprien Nzolo, bagolbi Levoila, baskeno, donc ba, ba, Mero Kevin, bastaff na biso pene baye ebele na mikili kuna. Tosolaka so mpe na tali mpe na part nanga bashaki Kadima, bamaître Noël Botamba, gangster sauvage. Tala maître Eric Kenjo Cantona, le plus beau de tous les maîtres. Donc bajani Katanga bazali, bato baza ebele, bamaître CD. Donc bato baza ebele, nasolaka na bango, comprendre nabwakaka bango. Ya teke naobwaka motu moko boye, tosola na ntu bino moko mona abina na Didier Drolba danse kimona tripotema maître kimia na ndenge ya système. Bacréation badanse ya suki yango tozokanga. Te, biso tokozanga inspiration te. Oyo chantre de l'éternel aosala eza hasard te. Omoni preuve ke tosala ngo kaka na rêve, mais ekomi de obeta. Aza moto ya vision. Tala, toyembi eloko obeta bakala zongi ekomi na bamonde moko boye oyo ekotaka te. Ntango ye moko grand prêtre Elisi ayemba yango, question te. Ezali kaka ke ezaka ya biso na kini kini kaka. Lelo ekati ya Brazil, ekati ya Angola, ekati Côte d'Ivoire, ekati seke e na États-Unis. Mindele baobina eloko. Tala, omona accord accord na obina wana bos badidier Drolba, basamuel Eto, baprêtre oyo ya monde. Donc so mpe grand prêtre Ben Laden azalaki alinga abina yango, nayebisa o, nayebisa so azalaki alinga abina yango na France kutu, na parlons même pas. Donc c'est du Fally. Donc abulo magie eza te, bulo eza nde makasi. Ntango alobaki ke bango baolalanga na okonse, ntango bango balamaka bakutana biso aza wana akangi quatre coins ya Afrique centrale, Europe, aosalaka wane. Voilà quoi. So lelo eza pa Fally, tomonoka trop na animation. Donc tozela, bozela, c'est trop dire. Peut-être oza batala mosusu caché oyo osili obimisa yango plus tard okoma. Te, na orchestre déjà bayebi déjà ngai na biso kuta accompagnement, bayebi déjà nga na danseur, na animateur, naza percussionniste, donc nasala ngo makambo ebele. Tala, eza nango, donc biso mbili eza ya famille, en plus eza ya makila quoi. Biso forçaka te, voilà quoi. Voilà, bon, ndela biso ye tozokoba toujours toya biso tobe mwa dime selon yo, mwa analyse ya baanimateur. Nayebi te soki oza informé te, oza informé, oza musicien moko, animateur moko, pardon, toza kote beaucoup plus animation, parce que eza animation. Animateur moko boye auti pa village de la forêt, ake pa côté ya héritier Watana, atravaille mwa trop pa le roi de la forêt, générique à 7e jour de la semaine, ye abwaki mwa trop badépart. C'est vrai, esalama, mais omona sikoyo na niveau wana oyo ekomi nesi mwa guerre. Selon yo musicien, pesa biso kaka vision na yo, soit mpo na yo omoni yango ndenge kolongola orchestre oyo, orchestre oyo, peut-être mpona aventure. Biloko ya kolongwa wana eza nango biloko moko teke oyo tokokamwa lisusu. Wera aza da prêtre, okende kuma te, tala Werrason oyo, donc otikala Werrason. Biso nde toyebaka te, bavie nde tosala biso. So babeli omona 12 personnes, omoni yango neti kaka te nde basala biso. Donc voilà, otikala grand prêtre ya lelo, elobi likolo na libela. Voilà, réponse moins intelligente. En tout cas, nasepeli na réponse wana. Mwa conseil ekopesa nini mpona baanimateur wana oyo baosala badésordre? Parce que moni eza boye, ecrée bapolémique, ezosala mpe polémique. Ezwaka place nini ya musique? Polémique ezwaka place ya bafaible quoi na musique. Oyo afaible na musique, il faut finga, faut ça n'importe quoi pour avoir attirer tantôt attention. Moni oti 2 mois libanda ya mboka, mais okomonaka mpe chaque dimanche na TV mbanga ya danger. Nga na noko mpe toekutana, toyebani, bayebiki busola na mystique babengaka dela te, bayebiki noko so na telemi, baza wana bamonanaka te. Mais j'ai pas le temps ya koleka naloba, na cracher sur bato. Lipamboli nango ekodéranger bato mosusu te, omona. Donc lipamboli na biso na F Victime ekodéranger bato te. Yango moni tocalcule bato te, toyosa n'importe quoi mpo batire attention na nga boussole, fo nafinga, fo na ça. Non, non, eza ngo na place te, eza kaka na place mpona bafaible. Amoniki ayebi bulongo bien te, abatingaka fo nafinga diola. Voilà, bafaible koluka bokoma nde fort na musique, bokoma fort na musique. En plus, soki omoni bakomi fort, baotika mambo ofinga. Moni patron na nga fort, omonaka na temps calcule babobar te na ba voilà. Voilà, gela biso tozokoba na yo. Bana poto, nayebisa bino moyo bozwi. Toza na Afrique, toza na kati Afrique, et puis précisément na RDC Kinshasa, donc RDC, donc plus 143 Kinshasa, mboka na biso. Biso tozokoba na yo, gela Boussole. C'est vrai, album oyo tozozela jusque là, donc kombo nango toyoki te, toyebi te soki combien de chansons, mais peuple congolais partout dans le monde bozela album wana. Est ce que moyen ezali mwa éclaircissement soki eza na combien de titre to kombo nango? Bon, album na biso, album na biso na batitre déjà ebele, basatendre déjà oloba na ba 18. Donc banzembo eza wana, baoyoka baurbanisme, baoyoka mpe baanimation ya sika oyo tosala. Donc nde lobaki na biso kwa bongo monstre. Donc biloko nzambe atindi mikolo kwa animation ya sika, nayebi ebimi, bato baobina wana babar na ebimi na badisque te. Donc classique ezali oyo alingi akontacte biso, akopesa nimero, tosolola po nanu tobandi te. Makambo da na studio, mais tozoprépare yango, bacré eza, mais tokotisi no bakombo ya bato te. Mais okota lokwa babob bianga na déjà aza Fergani la merveille, avandi wana, Cyprien Anzolo, Golbi Levalo baza déjà. Donc so otali bave nanga mpe Ige Libanza, ve nanga Blanchard Ntaka, bave na ngai ba Richard na kati ya ba Londres. Donc famille eza monene, Hortense Mpia, Baniclet Ipupa, Baguilin Ipupa. Donc staff eza ebele, nayebisa yo, bana poto baza ebele. Tout à l'heure nango tosolola mpe na bato nanga rande, ezalaka misu bakokotakota deya na ndenge ya système, mais makambo eza bien, makambo eza bien nde te. Voilà quoi, disque ezoya, bosolola. Disque ezoya, bosolola, bosolola. Twa ngai nandimaka na ngai. Fally Ipupa DiCaprio parce que babiloko ye apesaka biso, en tout cas nayebi ke ebandeli bato ebele baboyaka, ah, Fally bona boye, Fally bona boye, mais après un moment, je crois bato bazalaka satisfait. C'est mucho, bato tout tokos, c'est bon, bato tout bazolanda. Je crois même na baleader ebele mpe balanda. Nga na nde leader moko boye, na otangaka kombo te, liboso aboyakotanga bakombo na bango. Oyebeli soki totanga bakombo na bango, esala mpe fo bawatimaka. Ah, mais nini, jeune oyo amoyeba bafali église au village. Te, il faut koloba moni pati lelo na kati ya London ayebisaka ngai, soki oya koloba yali, faut kolobaka, faut kodévoilaka mpa bamabe wana esila. Ntango otanga koma moto oza chroniqueur, ekopousse epai oyo bakomoni bakoma oloba wana bamarke ya makambo osala eza vrai, edozala te. Ntango bobomba bakombo, botinda wana mabe, balo faut otanga baosala ni deuxième personnalité nakosi te so na Greni Bokoko, mon caméraman, je te salue. Sans oublier mon assistant, Léo Matumona, je te salue. Toboyaka mpo nini? Bakanga te, oya mosala na biso, oyebi nini te, nayebi son assistant hors caméra. Loba tosola bato bato. Beni makambo ezalaka pa busala, beni makambo omaka busala na otangela okomolaka hors caméra. Te, hors caméra te, ngai alingi otanga. Te, na otanga komola mpe émission te, naoboya, nayebi pourquoi naoboya. Bongo mpe bien, bakangaka bango baimpoli, baimpoli bakangaka, bakende bakasio bana moni ntango babanda okangakanga bino, mona bokoma orchestre baprisonnier, leader prisonnier, bamusicien baprisonnier, bakomi prison musique. Tala bana ya prison musique, elele papa na bango prisonnier, bana bakoma baprisonnier, tala kuna batelengani. Soka awa na poto, na poto te, ezalaka déjà. Ezalaka te, ebimi kaka te. So bango to baprisonnier. Nakobinisa mpe bato dans sa prison kaka yango nyonso kaka baexplication. Tata na bango na bulu, tala bana na ekafe, koko na bango na osi bidibidi bidibidi. Voilà. Bino esati mpe eza makila kosala ndimi vraimen, eza mpena bongo quoi. Bani bango kaka na poto, na poto nga na esengo ayebaki bwa partout dans le monde, bolanda biso poto na. Lorian Sakata mpe azolanda nana mozizo. Kade tolobaka mosala kermesse esili, kermesse ebandi, voilà quoi. Ebandi te, mpe esili mpe te. Deux fois te quoi. Yalo biso tozokoba, tokoba, tokende mari to mwa chite, mwa dimi, tokoba mwa mwa trop. Ntango obi ah, tozonga na mwa dimi place wana baprisonnier ye mpo oza. Nasali yango wana ndenge na mwa bode oyo sibele ya prisonnier. Te, bakanga baministère baimpoli te. Yo yebi te, yo yebi te. Nalengango fort. Ntango oyoka yango, nasinspire. Esalinga, c'est bon, omoni biloko abone, tondimaka bato baye bosala mosala. Boni soki nasiki na boussole, gela boussole, je confirme encore une fois, amna bosser parce que omona misikri biloko botomaka passeport Macintosh, passeport Macintosh mpe mutasala biloko mwa trop. Ye no azopensa te, faut komelo. Oyo bamusicien tout bacongolais te, wana eza masolo ya niveau nanga te, niveau bato baosala makambo wana. Papa, ngam na contourne Afrique mobimba, nabwaka baclé simbaka singa, naobwaka alefender camembert, sokoti sokota sokota sokoti, bamama sokota, eya monene eya moke, bazalaka wapi? Seri wana wana nini, kala 2009 naye ande Falidi Kapa azofina bango mabe na coin. Ah bon, na ndenge ya baborser, gauche droite gauche, baba kutu amonaki ye, baba alobaka te, bandeko alidundaka dundaka dundaka nzongo kasi te. Mamona mbwa mafila gombondo, tana niveau nga nabwaka na kibaba, animateur ninaza, nabwaki na kibaba, baba amonaki, baba alobaka ata koexplike nani moto azwaki ntioko ye wana, ata yo moto ozwaki ntioko, lola lola, ocomprendre te, mais aloba vérité. Donc kolela mokolo epesaka wala yango nalelaka, baba kutu amonaki ye, baba alobaka te, ale dudaka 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 congo, ntango nabwaka boye masanga trésor ndinga. Donc Trésor Nzinga esalaka bien. Voilà quoi. Parce que bien à toi, GG Konza, Mouchimon de la presse, je te salue. En tout cas, c'est bien. Bon, nous sommes les bana, bana SM, donc on est bana, non, artiste aza nani, artiste asalaka nini, bomoni Gelor Boussole, il y a peut-être à merveille na ye. Gelor Boussole, moi je te demande, tout le monde doit kokita, kochiter déjà. Nayebi te mpo na yo évolution ya ndule na biso ozomona ngo ndeni ezokende te ezokita. Ouais, évolution musique na biso ekitaki mais ezongi déjà, ezongi na place nango mpo monsieur guichet fermé, chantre de l'éternel Fally Ipupa azongisi makambo, apesi elengi. Totala, totala na internet wana, bakosaka te, internet ekosaka te, ekosaka na motu. Tokemba okangi photo place moko ya danger, ntango baoya otala si réalité boye pamba. Fally Ipupa, baplan ozosala, biso moko toza d'accord na fier na patron na biso. Donc tozokende bamboka, osentir accueil à mort, à danger. Obeti na Gabon, osentir famille présidentielle na ye moko prêtre azalaki. Siko so ye moko prêtre azalaki, siko kamba na ye bafa na Elmar ozwa 12. Donc musique ezongi na place nango, tokos ekangi Afrique mobimba, Europe mobimba, Asie, Océanie, Amérique, ekangi partout. Yango moni na miniti oyo ye moko nde abwana mikili auti prester na États-Unis kuna, bamakambo ya bien bien ezali, bavoyage ya tokende Tunisie oyo non musique ebetama te, musique congolaise, musique africain ebeta nano te. So biso tokende yango, tobeta, tokende komona baimage oza somo. Donc biso baimage ezalaka des fois te baFally Ipupa, c'est du vrai et la réalité. Biso osalaka te ke yo leader na biso avoyage, ake cop na ye, asalaka échafaudage, akeluka cop na vie na ye na bacop nasalaka mpona bokola famille ne. Bino bato ya lokuta boleki na TV, président ake contrat moko kuna te. Biso makambo ya te, biso bato bayeki so Elmar abouge mikili makambo, après abwaki baimage, mokili ecomprendre. Omoni soki tokos ebimi, omofrappe tous les disques: o nga Nigérien, o ngai Sénégalais, o ngai Burkinabé, o nga nani, fimbu. Bango to bayaka baconcert na biso nde tobeta na Afrique, baya kotala, baya kotala des fois te. Sol ntango namoni concert bino mwa Côte d'Ivoire otala fois passé, veut dire ntango ozalaki Angola, namonaki yango na Angola, namoni na Gabon, namoni na Côte d'Ivoire, namoni nazwai mpo biso tozala trop na internet, parce que mon boss Lamine Dovo temps na ye mpena ya kotala bainformation ya baorchestre tout oyo ya RDC, bainformation peut-être baconcert mosusu namoni ya Côte d'Ivoire, ya Gabon na ya Angola oyo nga natali, namoni yebisa biso no si aliraima alongwe pale, alongwe soit hotel, ake po abeta concert. Donc veut dire nga aza ti asukoli, alave, alave, alati bilamba, ake concert. Mais soki na concert boye, public nde eyeba na place ke ya yeba. Surtout bino siko boza wana, sala bino ndeni bomonake no bino boye bobeta, mais siko public yango oyembela bino. Oyo na mboka ba Roger Ninge. Na mboka libanda. Mboka ba Roger Ninge balobaka, donc ta vraie chance quoi, todui vraie chance même quoi. Kota ba Bernard Ngolakia, so totali kota Bernard Ngolakia, le célèbre, le tout puissant. Donc esalaka biso plaisir à mort, eza basentiment moko boyelakisaki baretomba malamu na mosala. Bato baotonda wana, baoyemba mpe mpona kofinga te, bazoyemba mpona mosala, baoyemba mpona boulot. Donc voilà quoi, boulot nde esalaka bato balinga yo, boulot nde esalaka nyonso ya yo ezala bien. Donc voilà quoi, bato bayemesana nango, bato bamesana nango makambo ya kosepela na musique aFally. En plus na Angola wana nde tobetaki wana, ezalaki kaka baangolais nde bato batondisaki salo Atlantique wana, ezala plus bacongolais, mais bangolais mikolo tobeta baconcert na bavoyage, ezala tosala balance, bato baokota déjà. Donc tosala balance, il faut napesa image oyo na émission, otya yango, bato bamona réalité, omonake tokomi kosala babalance. Bato déjà concert eza 20 heures, bato déjà ba 15 heures bafuti babillet, bafandi. Donc biso tozosala balance, ekomoke même na espoir concert poni bato bakoti nde tozobeta na bazoka gu. Tala sikoyo dimension ya niveau ekolo. Donc Angolais esepelaki, bangolais batondisaki salle, bandeko na biso mpe bacongolais bayaki. Preuve ke billet mataki, billet ezalaki 5000, 5000, 5000 kwanza, ekomata na 6000, 7000, 8000 bakale. Mais bato bakosomba babillet, donc bato mosusu batala bayokaki kaka concert libanda, basécurisaki bango na bamilitaire, batema ya bango. Bato bayoka concert libanda na baa na kati côté ya VIP yaki 15. Et puis il y avait la présence ya Tout cas mbote mère na biso, mama Nana Ketchup, que je salue en passant. Ye mpe azalaki wana. Esali bino ndenge kuna siko bobeta siko concert, mère aza wana, donc veut dire mami aza wana. Esali bino ndenge? En tout cas eza concert moko boye, eza ya, eza concert moko eza inoubliable. Donc eza grave makasi na histoire ya carrière na biso, na carrière ya patron na biso. Donc kotalaka grande dame lokola mama na biso, napesi ye mbote, mama Nana Ketchup, mama Marco 6 na bébé na biso Malka, donc la fille du roi, la princesse, napesi ye ba gros bisous. Mwana oyo aye na lipango ya sika, donc Monikel Groups. Donc mère azalaki wana na biso, toyaki na joie makasi. Bakoya Mama ye, mama azalaki wana, amoni ke oui, bana basali mosala kitoko, papa. Je m'appelle Cynthia Kams et je viens de vous parler de la part de Sepela TV. Sepela TV est un décodeur ya bana mboka partout boza ba Congolais de la diaspora. Osomba Sepela TV. Eza na ba chaîne ya Congo pe ya ba Congolais. Que ce soit RTGA, que ce soit RTNC, que ce soit B1 TV, aussi Bundes Image, Genesis, Press Play. Donc ba chaîne eza ebele ya ba Congolais pe ya Congo. Bato ebele babengaka biso du nord au sud, de l'est à ouest, babengi biso, babi bozongisa promotion wana ya 115 livres et 6 mois d'abonnement gratuit. Tovandi, toyebi, mais ah, ezalaki kaka promotion. Mais vous savez quoi, tellement toyoki clientèle et puis souci ya Sepela TV eza kosepisa baclient na bango, babi non, tozongela promotion ya 115 livres et 6 mois d'abonnement gratuit. Cette fois-ci, juste pour vous dire que dans le stock toza yango ebele te, mais eza kaka limité, c'est vraiment vraiment limité. Ozala ebele, bobenga oya kosomba décodeur ya Sepela TV. Bamama, esengo na bino mpe eza kuna na kati, mpo bafilm ekozala, que ça soit en lingala, en français et en anglais. Bafilm ya banigérien, ya bacongolais, baafricain, ya bamboka mosusu eza na kati. Bapapa, tokanisi bino mpe totieli bino bachaîne ya sport na kati, donc football 24 heures sur 24. Et aussi pour les enfants, bien sûr, tokanisi bino mpe, on a pensé à vous. Vous avez aussi les chaînes des enfants, que ce soit en anglais et en français, eza kuna na kati. Donc toute la famille de partout, n'importe quelle génération, bokosepela kuna na kati. Et aussi gospel, évangile 24 heures sur 24 heures sur 7. Bovanda mingi te, bokanisa mpe mingi te, mais contactez-nous dès aujourd'hui, dès maintenant. Kaka ndenge bozomona nga sikoyo boye, bobenga numéro, botindela biso bacoordonnées na bino, et puis biso mpe totindela bino Sepela TV. Donc qu'est-ce qu'on fait? Acheter Sepela TV. Babi na otala na nga bino te, naswai na mutu te, me na otala bino te, na otala bino te. Babi poto na poto, poto na poto, www poto na poto.com, c'est-à-dire que bilengela na kaka. Babi biso na bango bokeseni ezali ezali ko bokeseni ezali ya bokeseni ya makasi. Poto na poto, w www.potonapoto.com. Olingi ozwa information, olingi ozwa information ya culture, ya bale, ya politique, ya betano kaka www.potonapoto.com. Natuni te tobomana, oyebi mpe bino mpe poto na poto boya loyenge, boya loyenge, loyenge makasi. C'est-à-dire napesi no bambote ebele ya na oloba mingi te. Pema na mwa mwasi azemi, pema na otosala avortement précoce. www.potonapoto.com, www.potonapoto.com. 3W poto na poto, c'est-à-dire que toa na poto, tokotikala kaka na poto avec Lamine Donvu, eh? Babi moto epela, eh? Moto epela na poto na poto. Kembo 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 alege mboyo lele, kembo yo mama alege mboyo lele, tobinelaka nkolo na ozana. Kembo alege mboyo lele, poto na poto na ozana, kembo alege mboyo lele.